secours aux Zambé. Na bomba minayo Zambé. Na bomba minayo yo. Depuis que tu m'as parlé, je suis affranchi. Depuis que tu m'as éclairé, je peux voir. Depuis que tu me tiens la main, ah oui j'avance sur ton chemin. Nothing mi yo yo Zambé. Na bomba minayo yo. Guba nangaye ekimelo nanga siyo Nzambe mwana linga kayo Nzambe mwana pona yo yo. D'où j'étais dans le péché, tu m'as péché, mes larmes tu as séché. Lorsqu'ils m'ont détesté, tu m'as attesté, m'a fait grâce de ta race. Yo Nzambe ngana linga kayo yo Nzambe ngana linga kayo. Ils veulent me voir crier abandon, ils veulent me voir pleurer et dire non. Ils veulent me voir trahir mon serment. Oh Nzambe natinga miyo yo Nzambe nanga. Bakanisaki soki bakati stress ya suki Nalo yoka yo nanisime. On a bengi yo. Ndiye kaka baloba yo kotikali papa. Papa na bango aza sute. Leya azu mobali. Yo mo yebi ke Leya azo mobali. Ayibi simeki. Siko mobali na ye alingi a honorer mwasi na ye. Yango binga za nga mama. Mwana na botami nanga abotami pe na papa na ye. Papa na ye sundia ta papa kutu na bango azali ko atika na bango. Ndiye yango na bengi yo kutu solola. Mobali na ye akoya awa. Auti poto aza deja na Kinshasa akoya awa to solola. To solo pona mabuya libala na mwasi na ye. Kande ezalaka oyi matata wana ezalaka oyoka kana to na benga ka ko bazana matata kuna na tourner sur un téléphone na kalmai mobali ayokeli nga mama nazo ya Kinshasa comme nazo ya Kinshasa na kutana bino na honorer quand même mwasi nanga malgré vents et marées comme to bomi déjà moto mobali pas ali motema kimia ayizo ya Kinshasa beaucoup takanya na choluba bo solola. Ba Chanel Mbemba, Priska Mbemba, Kati Lwalwa, bango surtout ba lobike mobali wana azane kimia. Taratina Trésor Lwalwa aza sérieux ayibisinga ke mama Velinde ezana mobali ya Leya azu aza kimia boyamba ye boyoka ye. Trésor Lwalwa. Elele lomanaka moko boyoka mobali wana nde bokoyoke nde bokosolola po bobenga su Leya bo conseiller wana bengi yo. Tu vas ne tous aller loba moko to mobali ya koya to beta na monoko te. Et on a bien au papa pouvoir ezali na mboka na. Na simeki loku izate. Loku izana ngote puisque umoni ngai makambo Leya tangu liboso banta ko yibisanga nde simeki. Leya kuna makambo ni izali kita. Ngai pe tanki na zali na bata kuna na elope. Na bianchi liboso nani Jamal le Konzo na Carlos Mikobi bakendo kutene na ye mobali ile basolo nene ta kutu bango ba pesinga isuiti moko te tilelo yonde mutuzo prendre ngai po na yibite même ye Charlie Kenda pe lokula ayibisa ngai azali kamalali soli divorce na lubi ah papa yo mutuzaka ni ye divorce mais quand il peut kuyiba solo nene makambo ye mwana Divorce c'est un problème te mwana bisole mutaza mabe kasi mabe yote mabe nanga na ndeni ibongo yota wana yete zali ye passe-moi alors pesa luba tu zali tongo na tongo nini luba ke tata kuja mwana kama kundu na zuri ngasola nao passe-moi. Ok, nazo ebisa. Merci papa. Merci papa. Alobi bouye. Azamba intete sikwa intete ki ucho sila nda benga pa rappeler kake abe pete ke oza awa. Nda benga ke apesinga jour akoya tana si oza awa abe recharger azo rappeler. Azo benga azo pesa oso. Dikambuja te simeki kanzi moni tuzali bana.
d'abord ngana sepeli na tangu kama ti ndasi wana kubiangshanga po tusolola soko yo lukuta ini yebukilo yibisa ina zali tispo nanjile na linga kina kenda kenda jisu na kujila rendez-vous ni po na koko po kenda ndengo anite nani izala ya lolo sokola Obama a partir ya Paris na anveta muito só ia muito atender que mulati el France ia muito atender que aluba que não na ibisi bango na zo sala déplacement moko balubi te zila tuza kusala iloko moko nde bongo yoke na njene dikambuja tisime ngana sepeli na sepeli ukula kasi tanga kasi bilo kongeza na moto station Moi bilo kutoka des au sauce na sasa avec sauce moi yake wa na luba kini yo izala sauce bloquée ko za bloqué no bang izala telu kwa o bouillon na bouilli ya bloqué na bouillon te nga ba bouillon wana soko ne dia ngwa tant le zubi ma boy ha na sim sanzi Congolaise, tout ça africain. Tu te na poto mindela za na façon na ninga mi mama na ye. Parce que ceux qui ont en Afrique, yebsanga. Na devos nga banaka au servir yo. Te yebsanga mama mususu biso to sara kayuti. Au sala kana yo sur le côté, au comment ka télécommande zo zappé, mama musuka meta. Tina basili pia devos meta sukola. Bon ma biza wa pisila pourquoi les comment ulingo komisela on dit problème mo boy so ndeni leki nanga zo sala azomona ngo mabete pourquoi ulingo mona ngo mabe c'est que devos sala ngo makamo ngo bisa pourquoi yo sala mobile na yo défaut moko alobakati que ça mais hypocrite ça batata hypocrite mutu so moni likamufa lobaka yo so soutien makono na canapé okomika meta sala bo meta ezana sens te ils ba devoir na yo moi s'il faut ça nango leya biso so na poto to vivre na makambuti obike eza yo moko te ovanisi ngozona nga makambo tonton Gilbert Ndonga na France moi c'est maman Rose le babenginga devant ça pesi ba rapport à raconter ba n'importe quoi attendez comme petit France mais c'est normal c'est maman mais il faut l'obélanga na za moi c'est naie mais pourquoi ça hypocrisie pas nanga non moi c'est so moni comme je c'est pesi fa lobananga alors ba ke l'autre côté mais azo servir yel ba ke l'autre azo servir pourquoi akwa kolobati parce que ça la ngo contre Katina Ndimango do yuzo mitu na tene nazo ndenge de vosa keti kin koloma mo pa famille non do yuzo te yotate ele ete angelo ni tezo te yote Mireille la fille yekutu mwasi mundele congolaise pe angam mama tanga serva mundele na mesa tanga ninga kisokipa na mundele ondi mate kaza mwasi mundele pourquoi pas yo oui tant que là ta zota mona ba shop magamnyoso ba sodo zolanda o vana ba kaseno sa théâtre na boité zo répéter on s'occuper na mbana oti ngamo kuna ndako ana ba problème amnene suna yebisi okondima te muto nga na bundela aya awa na kati ya Londres akomela nganga ndo yoze biloba loba si ok ko bisa tama ko no vrai chéri ok betele masolo na nga sila ko sala ka bongo te moza mutata na lobi naza mutu na ye mais makamususu soki ya bien ote ye bien ote eti ko bano sala nga publicité devos lelo aoyoka sani soko ngo bengi na Afrique po sani po bebisele su motema aoyoka ngai aoyoka te il faut changer tant ya wa mon changement total mais to yo benga mettre za moi musana o teta yo moko ya benga ki benga sekile ki po ya kuni do yo benga ki donc ozaki na plan na donc passer le roma nyoso kalwa pas servir na chambre bon zo limiter pour ani ka ça ça rappelle tout on a le belo odini kayip sanga le bani oni de vos c'est à mobile mon poil boîte mbelo ko ba dadi sina defio dadi na okena dadi wapi mbona mabunji wana na okena ne wa na mesana de vos na ngalo baka nete kasi on ko saka na dadi mungu yo mtoko ka itali bumu kama nanga o ka bengi ni nyamu mutali bumu ndengwana mwa dadi wana tika ene ngazena libumu wana ondima surprise ko se seka ko sekati na zensube na pa na basolo ko zamale konzo mobali ya Willy Konzo ngabi awu ko bukutente na kutete nga kwa bazana besoin makasi na bana lembi na bana weekend na besoin na duma penza fort penza moi enjoy penza et donc ya suka na lembi vana ndako parce que c'est mec na ngasa nga mal non que n'est pas Ange Masamba
Maman la Fabrice. C'est pas ange. Non, qui pense que maman la Fabrice. Non, oh là, la kuna Manchester za musique. Non, aucune dit maman. Naza bon ce qu'on a ça ni. Yo ezoza ko enjoy. Dani la enjoy te. Yo ko de mobile da to ko enjoy ne bien. Ngasomba ngazi tini ngaubi matona bima suki yaza. So suki devo saza. Azande. Oh, utambola ilobi. Maman si na moni kakamba na ngapona la. Tika papa dona sani. Tona mboka bilambati. Kenzo combien? Tona mboka bilambati. Combien bimia na bas? Si la pardon, tika na vanda pardon. Na bien. Bakiki kamanda, bagidi mangwana, baya weekend baya na. Bango balina bango ya Londres te. O bino kuna mboka mayi. Ngana comprendre ba hotel bakanga makuna na Londres kuna. Menenya za kitaki kine. Nani? Maria Pete. Maria Pete za? Si, te za ki akitiki. Azana kine. Otile biloko. Natinde ba petite tala kaka. On ravitailler bango. Na biso ko surveiller des vosses. Alande la des vosses partout. Je vais bien ma copine et tunangani tozolia ntaba. Ngakutu ici là on a tina qui pas de vosses. N'était ce occasion mon frère de vosses a servi déjà. C'est ça pisa ni maman na. Obini ni musala no compagnie no ni tente. Ah c'est bon. Bon, tout ça les boy. Non rappelons non bien Marcel mon cas. Il est pas en France kuna comme ça tu es bandé toko bon ça quoi. Je te rappelle, hein? Il y a ça Grazi, il y a ça Grazi Ngombo, il y a trop, non rappelé pour faire tout seul, là, non, s'il te plaît, non rappelé. Oh là, allô? Oh, s'il vous plaît, rappelez-moi après, je suis occupée. Kin kabo no mona badaka obuka mbongo aka kosenga allo nano so kin mte cho benga so ina ngamba no bi ko bipenga on va kaka maladi matanga na biboye oh yo pendene on se retrouver te boye mon ozaka na poto yebi pe poto te yebi sanga na kolakisa bato oyo bayebi poto koleka kutu GPS baye kasi Grazi Ngombo Grazi Ngombo Grazi Ngombo Maurice Boma Godard Munza Laurent Tala bango nyonso batravaillaka esika moko Yvonne Daya ta comment na bango parce que il faut kuta na bango Abel Tambo azawa ye na uta kuta ina za GB aza Abel Tambo Vieux Désiré Vieux Désiré de Teker bango ba bi Paris koleka ko tu GPS du 1er au 20e arrondissement bango bakanga bana ngona moto au boulevard au avenue au rue au passage au impasse au square bayebi nyonso d'accord bon yo kuta na bango sola na bango na peso ni mwa Grazi Ngombo comme ça kuta na ye o sola na epona kuta liso na bakanisaki soki bakati vraiment malamu vraiment nakumisi nzambe na ye nakuti mboka mpenza ndenge mosala ezosalama vraiment kimi ezali. Merci papa. J'ai la vie de te voir. Tant maman kuta yibisaki nga lubiki na bongo ya lukuta na kilo. Ponga pena jenga kila bima mvuka mama hivi na lubite kujile. Nasepeli kumone yo papa njambia pambo leo. Tumela mela na yo papa mela. Tu n'es ton PC pour ça mela papa. À votre Merci beaucoup. Ils ont la soin vito santé. Santé papa. Pas de vos. Boni Messa, Laurent Lorenzo, papa na bijou. Ah, baza bien. Bazaka à Londres. Azaka à Londres. Ah d'accord. Bon, il y a un peu message na haut. Donc ils ont bon papa Messa na
mosala ezoki ne pe bien dernièrement pe ezalaki na bango na mama Blandine de Souza na papa Paulo de Souza mama baba tozala na ntango nyonso toyaki na bango tosololaki mais maman na papa soki mwana ye mingi je crois alakaki bino te efalaki na ya nakoma tosolola mwa moke vraiment eloko na yeli a vraiment à part moi bamakambo na ye kosala mais mingi nayeli mpo na leya omoni leya bino boyi makambo nyonso elekaki nyonso bosengaki tosalaki mais leya vraiment naza très déçu donc naza na déception makasi mpo na leya ndenge namoni bino ezokokana te parce que ndenge bino boyambelenga ndenge bozali mpona okaka na sango ndenge namoni bino vraiment nayebi ke boza baboti moko mpona bopesi moko na éducation ya malamu leya bizaleli na poto papa j'en ai marre chance kutu meta eza na poto do soki meta ya na poto te do ngai mpenza moko mobali moko nayebi te balinga bafinga nga kosekanga parce que nani meta azo a remplacer leya na makambo nyonso sauf kaka na kolobake makambo ya mbeto mais mama leya eloko moko te musala lingo sala te do musala so la minga na tongo ka ba cassette na télévision do makambo kaka programme ya programme nyonso ya film ba théâtre nyonso ezobima na poto na o papa Giscard Lubamba auto sala ba auto misa mikolo yo leya donc so ok tuni leya ayebi sa on théâtre ayebi ba producteur nyonso oyeka ka théâtre mama eloko mususu te na bengi même ba pasteur na bengi même pasteur Joseph Longonzo oza une église Christ Solution à Paris église à monini ayena ba mama ya église mama miki tengi aye bana ninga na bengi te bayaka po balendisa leya mais papa leya zo changer te papa Isila papa divorce moni bangu baza bano yeleki na ngai te tangu za kuprendre ngai makambo nyonzo yeleya ngana yibite sitani yo solo la kana mwana na telefone te obike yo kamsanga tena kukangusa yo ndenge kilenga bon poani ha tant papa divorce azopesa ba rapport na téléphone makamoni bandi lelo te e bandi na téléphone et puis yo yebi ke moi non se comporter mal papa bien ngai yeso za crédit ko likambiye le yaza mwasi yaza mobali biso to vanda to sola na zela papa divorce okay kunene lop musali niyo kasiet musali niyo te fete bon sikoi kibu mwasi tenio papa divorce vous offrez une famille nanga la fois passé tant yo bengo pesi biso on peut un rapport mo il y a un mois passé au moni le nenga ke poto a ke poto sika ba msudi bazokoma poto na influence ya baninga na ça que benga mère kabishi moi c'est Crézo ya papa Crézo sengo oyeni tazo encadrer ozoma basinyo so mo ba yaka wana imto encadrer bango mère niti mambote obengi bango ba mikolo ba vanisa leya otie na source na canal ya mère kabishi moi sanga la nanzela oyo basi ya mayele na kati ya mboka poto bazolanda yuko tika leya ka ndengwana à la portée de tout le monde camarade ni surtout camarade oui moi so uti poto aye uti ki sasa ake poto ningi mutu e salaka hein papa on a péquisi combien de fois oui ne mutu e salaka yo ko serré yo za mobali papa ne t'en fais pas papa leya kina poto lelo te maman ako ke leya kina poto liboso na ngai papa n'enquête faut changer te ça dépend la place yo komeli non n'enquête papa ngai nazo sala violence nazo benga idini kibonge muninga ya Grazie Ngombo kuna na ilop na yibisa ye komisa ye moko abanda usala siko suivi ya yeleya na buzobo inyozo yezo usala bango babanda ibongo siko onyokola André Nyota papa la medi onyokola ya ndare mwana yo a chanja papa mobile moka mta serré ye moka mta serré mutu musute na yibi kezo usala passe olemba te papa nzoko lemba mimi na ete maman wana zali kama ole otia biso api ya leya ça c'est une grande leya comme la poto avant ngai ayebi makambo nyonso ndenge ezalaka azaki avant yo mazaki na mobali te hein maman mais il a makasi papa tiens na mabonde la koya na soki ba changer bato mais nga fallait changer na zo nga mettre leya papa tala ngama na quand même tenter parce que j'arrive pas parce que mon delo mettre azo ça na ndako mais na bi nzambe pourquoi potindela nga mettre tout nga tala ngama mama nde na boti le nde na boti yo tala ngama mama na onde na zonguma boize makambo isonia hein papa na ngai kotala wana te pesa loko ngasi ko na kozwa charge na mabonde alingité nzela nzambe alingité passer Blanchard au Sangola mama aye combien de fois t'es ah non papa parce que ça va passer ba lembi ebo c'est comme ni izali iloko yo binelo fanda lo solo lukamba ta exemple ne biso baboti ndibino
biso neti ngai na badi defe mama ne bino kilo na yo na 1960 tukamati dipanda koto idipande zo betama koto ngai na zo bala mama ne bino makambo izalaki kanzi lukula tuzalaki na bato ibabandaki kuzala lukula bakandele ne biso bodini doneta lelo yu azali akodi azana yina Luanda afandi azusala makambo ni papa yopi uzali mukolo kamata bato iba kuzala pembeni lukula uzali pena poto soko moye zadi luka ba palin na yibi pe couple moko libala na bango nde baza bazangi ba parrain pe mamuso zolo te izali likambo ke soko bango ba palin bango oyo ba simba libala ne bino papa ke ba kokite luluki memi ba kamaladi uyibisa ngai ini fona telephone ne solo ni yo oh papa na Belgique nazalaka na zeze kalonda papa azali muninga leo lokolo yibisa nga lusolo na kamalanga yibisa ye abanda conseiller ba parrain ba changera bango te oui papa tumsuka koma tenter abimina ndeko mwasi oh abimina ndeko mwasi papa wana kutu te pardon pas wana kutu non te papa ne faites pas chez vous ne faites pas ça chez vous hein papa izali loko ite okoko aussi si sika na hotel papa koki izali loko te oko aja monsine yo aba soko de kambo ko papa bon mais attends moi c'est merci papa merci Sambia pambo. Papa, merci. Kanga mana lusambo. Papa, kanga mana lusambo. Kanga mana lusambo. Puisque Satan, tu sais ce qui est Satan? Il vient pour détruire, pour dérober. elonga na sepeli mpo oza kati na nkolo eloko mpenza oyo emarke nga mpa na oyo yango wana te tata atante yo te pardon nani papa devos papa devos asakende yaka nani bongo atiki kaka sase ngandi ezali misato kamata ezali misato papa bino wa woluti ya provision akuluti ezali misato pardon nalubia oyo sikoyo yoka nani umoni mwana ne yo bengange tuna pa devos yoka umoni mwana ne yo zoba zusala kune na nana pa devos umoni uzoba mwana ne yo zoba mama mbongo wana to lobango sima kamata yango yoka sina bomba ki bomba na bomba ki wa yango nyazo kasi ila bongo zokufela yango nakufela ni sikoto mwana kunene lo akomi piti eza mambo ebele yopi mama piti ya mbongo mate ekomi pite mama tete elle ça maman elle ça rappelle-moi s'il te plaît non sur la maman la kin s'il te plaît allô maman nalobi ese nayebisi mwasi na ngai ndenge eza wana de londre ngai na ye abu opia kindeko eza te mama de londre bakomasa ndenge ezalaka te de londre nazotikala torse nini devant ma femme abeta mwasi na ngai soki lelo de londre aza na poto eza grâce ya sila akomake ebomo te pourquoi non nayebi place aza te blaise malamu moto abe ngai amonaki ye na château rouge wana azotelenga na pampamba etali ngai te adebrie vi na ye adebrie vi na ye etali ngai te ngai na edoka bwani ngai na famille esili mama esili aluka vi na ye na poto awa mais asi problème na ye etali ngai te te wana makamaka mama otala réalité eza na poto ple boyebi yango te boyebaka bezo olekawa te ti mokomosu omona kaka nafandi boye nazongi mpe wana bokomi mpe koseka ngai maintenant oza réconciliation ekosima te eseleseki na déjà kosima te adebrie vi na ye mama bon bokatala bino nakobenga bino ata dimanche nakobenga bino dimanche d'accord te tokala biso bien koko bwana mpe apesi bino mboti aza na ye bien biso tu toza bien kimi apende eza nango kalme ezali kala nde ntima te okomuta alongwaki lwanda ayaki awa azongi sur lwanda
D'accord. Na obera bino maman. Bokata la bino. Tiens. Et là on dit ngwa. A débrouiller bien. Depuis quand? C'est toi? C'est toi? Ça va, c'est mec, ça va. Mais je dis pourquoi? C'est mec qui est là, vraiment, tu as moi, c'est un téléphone, vraiment, moi, c'est un C'est dès que tu commences à t'habiller comme ça. Nani, tante Nangaya. Azovanda, Yubita. Yubita Zalia? Oui. Depuis quand? Regarde qui Yubita à Paris? Oh, c'est soyez. Zalia? Nakuta kama mugazo azofanda siko zokende nana réunion mon ange to kete siko yekala il y a des jours pas de problème to kete sona il a une naka c'est mec yetu kete ayo pour ça boni zala zala kat autant si manini c'est mec na ngamoko ata mwasonda la TikTok boye bonde batapoto ba boni boye kasi semeka bia sepeli nini bana koni de bon tanga otwani fuka yango za nini nango si tokila mbona ngai na blanc yo mto komo la tabima bo na beka lelo kana c'est vrai qu'il y a un moto, on a des marches de changer, faut te bien, hein. Ça na obenga bino parce que na ofanda na hôtel moi on est rota juste na ofanda quand on coque na soka réunion au type sur la réception yo continue aussi c'est toujours il faut quand même on est réunion homme d'affaires il faut na za ngam si na hôtel c'est mec ya yebi masolo na abetelo masolo ni sote ya abetelo masolo la chérie ça na hôtel c'est mec to bossa mambo kala eza mambo sika 2010 je vous donne l'argent. Moi, c'est le transport. Merci. Nzete. Transport. C'est bien pour ça monter dans pour ça na yo. Nabi, on va voir ça tout solo là. Mais j'ai dit na robenga, parce que donne-moi ton numéro. Je vais appeler ça va? Benga pas de problème. Benga Devos. Ah benga. Baba. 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 Papa nini yango? Baba. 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 Nani bukilo? Excusez. Le yeba nini? Oh papa. Hein?
mobali na ngai bana bomona mobali na ngai liboso ya vi na ngai eza ye yo divorce mobali neo mobali na ngai papa enchanté de vous voir hein merci papa papa leki papa mobali neo hein mobali na ye papa yo na papa bokilo na ngai na ibanga ye nani mama sikilize hein papa nini yango te boni na ndako papa bongo za ya kokanga matwana twana chance te papa peso mo ya mbadi ne bino hein bana biso ya depuis bon ata bino moko vraiment nani azao nayibi te ata bino moko ofwandi na ndako lukoku utia cloche na porte ya lupangu te odi yo nazomona lukula ukomi na yo kusakana na lupangu yaya ekomi nango laisse aller mutu nyonso ya akotenie lupangu ndani baya kusaka yo sokende osakana na lupangu na bango okenda deja kusakana na lupangu na bango yakano emo mpe na kimia no yeno kimia tosoli na malamu de boni yo sante bayaka si boyiti sante eza malamu kande otikai ngai mpona ye miko ebele bozomona asu te boye akumona na ndenge nini yo sukamata kulazi ulongo apana yo uya kutala na ndako basundi ata nalobi tozali na makambo tosololaki bokilo ayaki avandisaki biso tosololaki mamiso sikamati tozende ye ntango oya na suite avandisa biso nde tosololaki makambo nde tokosala nabengi yo oye tosoli lisusu yo nde tozali papa nani shitani siko nakobena tosolola na tunaka boni kuna boza malamu yo bozotuna boni kuna toza malamu shitani ngai nayibi te shitani soskoyo ozokamata nga alalenje ngai naza tata leki ye bana moyo ebeti mingi na mutu omela ekitisa bongo ozonga tosola malamu ezali question sokui moi te ngai naza tata koluki ye bana umoni leri moko tuyibaka makambo nini tukusala mpe nakokulinga te lupangu leko yangai ekomotikala kaka bui ye boni ye bukilo na yo tozozelaka ye banda yaki tozalaki eboma te bango nde bayaka oyiba na poto so bayeba te na kosala badedonima na bango tozozela kaka ya osisana nde tosololaki te azo mobali mwa mobali mo mayele tama mtosole mokolo kubanda mokolo oyo tozalaka biso nyonso shaya lisusu kutala yo te nono ye te bozosisana bamakambo naza na moti po omoni wili konzo alpha mayudi basalaki bayi basalaki contener naye divorce basalaki contener lokola ye akomaki liboso andoza yango bakoma ndenge bango bakomi bakesi ko mpona pepetas mpe awasala fondation pepetas babiloko ya nzela matadi sofo bakende bango tu bazwa yango seke bake deja likambo eza te ma eloko moko nalingi nayebisa yo soavi na komena na nga mpo ezali nango soavi kanzinde nalingi nde nalobele yo ezali palapole bana bazali bana ngai ye bokilo aza koyiba nga lisusu te oyibisika nga namonaki ye omonele wapi ya uti poto ye tosololi c'est sûr akimaka mnaye na boma tozela so tomoni semaine prochaine aye te nani simeki yo tobengi rifine baku apesi biso sika ngo mpasi alobaki na flat wana toke koluka me osi lotana nayebisi biso te tozela abinatozela papa azala motema piopio nga nazali yuma te nazali yuma te mpo yo moko me moyibi avant to ya kobala yo nazalaka nani ancien chapeli lelo ye bukilo divorce ye akomi kufanda na baterrasse akomi kufanda na banganda na basi mususu yo monaka ye na baterrasse na banganda zokanisa miso yanga ezali ya kokufa
C'est ma cousin, tu n'as pas sorti de mon équipe. On a fini ce que mon équipe au cancer, moi, qui m'a bêté. Bana basi bazo kanga ine njutu. Wapi? Ah, utuninga wapi? Yo mwenye wa misu. Moni ngana tambula kamingi. Sainte Marie de Dieu. Ngana uti na frandi. Na uti na frandi ipa ya adolonianga. Auta ki Londres, alubi ki no tata kulutu sundia ta yaka. Ukama ta iloku niyo, batindi yo ipa ya Esperance balonga. Lukola bangomi bali bazalaka na Londres wana alubi ke yakukama ta biloko niyo batindela kiyo. Ngawani na siminjila na kei frandi. Na kuzonga na ngana zobima koto ya morali. Na morali wana banganda wani umoni lukula net yao. Umoni net yao. Oi morali. Oi morali. Batumba kantaba net yao. Nisiga wana na tarabi. Bukilo. Solo. Bukilo. Kalang. Asubetanga kalang. Ayibi ngali susute. Bon sko yo yibi sangai. Mubali uyenda ngini. Parce que les locaux c'est grave. Yo mo mobaya le ya bona bar na basi. Ngana koko kushi. Ngai na uti na friend. Pona leki njila wana ya flamingo wana flat wana. Na moni mutuka na yiwana. Kababe zo fana so na flat. Kasi na friend yango yango na lubiti. Na kota ki barabara wana ya friend. Na moni mutuka ni. Na pusa ni di boso wi ndesika na yoku moni le. Simeki. Umoni yo makambuzu sana. Nyanzu yebana yo zo mina. Nazo mina lo. Tika leo pona kufasi ndefamba. Yo ila kunini yele zo tindela ngai. Bonge lo ni le zo tindela ngai. Ah, utuni kulia yo. Kulata famini yo. Kulia ngo ba ngatinda ka. Mbongo famini yo. Vestoi. Sokuna tiaka ye musukute. Kubanda kenda iloko moko kakatikila ngai yo. Boite wako bima motema mabe. Eza le héritage yele. Kolba boite wako bima motema mabe. Nati yango ne mise. Sokuna kontina samra lobi. Le comment ça va? Le boni santé. Bon, yonde maman. Fierté. On va te casser tout baluki botuli comment ça va? Tu boni santé. La fierté la maman on a tiré. Poto pesa paside pas sundiata. Bonga maman pe la beauté. Elonya malonga tina. Na lubi ne yonde. Zo sunga biso. Soko yozo continue bon. Soko zo benga kale yete. Oyibise ye po ba beti so imbani yezo sala. Abne kisasa. Ne yibite soko komini. Ikomini. Ngai mutu nyanzo zo yibisanga. Na mwana kiti bu nani bukele ne yo. Ngamuko na mukuti ye na fuandi na batu. Na fuandi na batu nono bini awuti Angola. Awuti soyu aye. Bayaki na Arlette balonga. Kubanda Luanda wana. Bayi ya wana. Bayi singai. Tufuandi bui. Azula kisanga talawana. Kilo ne. Ngamo kuna bianga ye bukilo kala. Merci. Continue. Na lubi continue. Ngana boite opesi na rapport na yo kiango. Mema sanga na yo papa. Na kubelete. Izali pe politesse. Non akina kanda. Izali politesse. Bukilo ibiso dutini mutema. Oh. Défense. Eloko yo zoka musanga ye. Papa on a aye awa. Demo sa ye awa. Malgré pesa ki rapport ya le ya mabe. To fani ya to conseiller. Akiti motema na ye. Akebiso sobi ke akoya. Yo ke omone na bêtise. Yo ko esko ngana oto sola to ba soni to kozwa. Ole yo kokangela nga bubu. Ambuzate. Soku yo kutente ban. Continue kutente bango. Oh. Yo tente bango pe à la longue. Lukuyiba ken kiye moi. C'est quoi qui n'a moi. Tukutale nisiko tu yibana. Ngana zali tate yibana. Soko moto ya mwana kina kindumo kutekela kindumo silikela ke boite pona ni. Muto zo beta ngankala. Iba so ngana kande plongier. Na plongier ile susu. Nyanzo izali yo Alors est-ce qu'on bêta? Nyanzo izali yo. Nani? Continue na kutente ban. La suite après ce numéro. Et puis à la longue, tu vas. Mama azo lokalia. Ngote mbala lente. Ozo na poto vandi à l'aise. Mbala za laisser aya kin awa kombo sa ba bêtise. Iba na kuba uta poto. Mito e koma ba ndeni so ba komiki sasa vraiment. Hein? Otiki mwasi na poto. Les autres qui ont un problème, ils ont bien en main. Donc, on ne peut pas m'en commander un baboué. Tu nourris mes envies. Ce n'est plus pareil depuis que t'es parti. Toute seule j'essaie, mais ça ne me poursuit. Je donnerai ma vie, tu sais.
Ah, les sièges, moi, vous me les avez. Passe mon classe de la pointe. Transport, facile. Ici, là-bas, ici. Ici. Merci. C'est vous mélangez au bunga. Transport quand des passion on a il y a pas transport à Kinbino na poto na éviter le transport est facile mais awa il faut téléma ce que vous express au temps bien terre. Vraiment bon, je peux voir ça. Bon ça non, tu peux mon transport non, s'il faut que dans le voiture on a fait ça comme ça dans ma course dans l'eau. C'est vraiment malin. Merci d'avance. Vraiment, je suis très content. C'était parce que les gens, quand tu as un moment, j'étais mon kébon, on a rien à moi. Je ne sais pas ce qui est. Je peux. Ah non, c'est pas tout le monde. Hein. Ils sont des beaux sur c'est pas tout le monde. On a des gens sérieux. Et par la grâce de Dieu, donc, tous ça ou tous allés quoi. Vraiment, ma sécurité, c'est que dans la monde qui joue, donc, ma kilanzo te ningani bouger. La vraiment, mana moi, na ouais, qu'il a mon colo à tiner la ngaï, déjà. Donc, le dérangement, il y a attention à la chérie. Le dérangement, tu peux ça. Attention à la chérie. Hein? On a se prévaloir quoi. Il y a une raison qui se va bien faut répondre. Nathalie, nous sommes vraiment très sérieux. Depuis quelques jours, on a même sur mon rendez-vous, on a vu qu'il y a des photos des fois, tout ça, ma balle, tout, mais on a connu tellement de problèmes que cette fois-ci, on a bien mon akita. C'est Natindi Bambongo, Nasali Mobile, histoire rebelle, donc, maman Mobile, pastel, côté Kati, donc, on a écouté on a vu. Il faut que mon akita qui n'a compris la réalité, moi qui les a nés. Moi, on a eu mon akita ça. Parce que na kutana ina mutu na Nzambe évangéliste mafuta fan ya mission ya réconciliation na kati ya Luanda c'était mafuta fan na episenga que non divorce connaître ba déception ebele ngata ke musa na Nzambe na évangéliste international na conseiller parce que na zuba coming na église quitter au monde à Kinshasa au vivre la réalité donc on a vivre la réalité et puis na eu décision que vraiment na zonga faut que na luka molonga. Les gens ont écouté vraiment, on sentait quelque chose en moi. Ben non, peut-être un Nzambe vraiment, donc là mon Nzambe m'a foutu à faire un episode qui non, quitte à comprendre que non, dans le modèle maquillé en juste une nana qui n'a évité ce qui nan banana botte mon n'eng maquillé en juste une nana bonne. On a insisté vraiment tout coup dans la ça ok. Je suis pas n'eng yuzuka ni savana. Nous avons vraiment sérieux. Nous avons bien la balle. Naoki, on a eu ce cas. Qui demande Mario? Non, mais que sur la maman, on a vendu la canne à maman. On a la canne à maman, on a la canne sur la rue. Oh, je suis premier à mon mère. Ben, mais mes photos sur la on a expliqué comme ça. Non, tu fais ça jour, tout chaque jour, tu as un bon endroit. Mais nga banga, nga moi quand tu na basque yo ça na mona, na moi quand tu ça moi sinon na photo yo, na photo tikinga quelque part. Après on va dans la zilanga no ya. Moni. Les balles bazali. Hein? Des hommes sérieux. Moi ils sont balle sérieux. C'est comme si ma balle et ça là absolument mon boulot. Mais, je ne te promets pas mille merveilles, mais soit-on, il y a une fois dans Nangaï, on sentit quand même qu'il y a des hommes respectueux dans le Banabango. Je ne peux pas me vanter quand on a vu qu'il y a mingi donc on a vraiment prêt. Dans mer, on se l'a naillé, et puis on va évoluer. Nathalie. C'est pas grave, on a d'accord, mais on va promettre les accords.
En attendant, je vais quand même sentir que on mélanger mon ami. Dans mon ami, ça. Avec plaisir. On m'a remis dans le poteau dans la zokota. Il est au bosso. Depuis que la sambo tout va se qui la mine dans le poteau bien qui est. Nous sommes qui pas na kimba chez les bazali. Est-ce que ça t'a qu'à déranger que aille l'esprit à chavirer? Comment on a dit? Tant que comment on a poteau, nous avons besoin de une boutique d'habillement. J'ai fort and Claude. Boutique est à mon qu'on a l'homme. J'ai fort and Claudia. J'ai fort shop and Claudia. Donc on a la qualité, la fantaisie, on se content de la moko. Donc ça va sentir. ozolia na petit makasi otikipele biloko yango non talaka yuda pembeni na ngai na matso mekana oyo ava mesanga pembeni oyo ngai benga oni plantain ya okasa wana plantain ya okalia non. Donc, ah ouais, dans restaurant classe. Il y a un gars qui s'appelle Namassi Manima. Donc, tu as commis qui m'a mis Massi. Gérant de Siko. Ah bon? Il y a un appart, là. On y a un peu bien. C'est un gars, on n'a pas de téléphone. Même au monde, il n'y a pas de symbole, il sait que non. Patron devait se mettre à Tinga. Donc, c'est bien qu'il toque. Ça va, comme c'était. Non, je suis là. Avec tout qui n'est pas tout, tu peux t'amener tout dans la loi. Et puis que l'hôpital m'a dit, tu peux te déballer ça parce que ça va tout faire. Quoi? Bon, ben il y a une économie. Ah, tu es tout qui s'est nité. Là, on habite. Donc, aux autres, ça, il a fait ça comment? Non, tu qui s'est nité comment? Nous, c'est là. Et puis, tu as vous permis la moitié de tout le faut que nous Rwanda. Parce que nous c'est vraiment la bénédiction nuptiale. Il faut que nous soyons dans l'église, mission évangélique de la réconciliation. Dans la montée au Léveira. Et pas pasteur ma fout à femme. Et nous avons tant de biso, de bénédiction tout le monde en Afrique. Donc nous avons poteau. Bon on a poteau, bon on a petit Nathalie. Amen. Alléluia. Nathalie n'a poteau tant exalté. Oui, la poteau on a c'est mal. Il y a des choses à côté. Oui, là, on a battu. Il va comprendre. Tu as oublié de t'amener la bouée. Il y a solo. Il y a solo. Il y a si macabre. Il va me la main à la non, ça c'est non. C'est rien de maintenant. Oui, on peut bien en là, on vient les amours, on peut les baber maintenant. Vous pouvez pas. Non, comment? Mais je sais pas si ça va bon. Ce qu'on y est, on équipe pour le Cameroun, donc quand moi c'est bien, bazar. C'est vrai quand ça la. Merci Mikis. Tamaka. Na côté non. Non, tout est. Il faut pas que nous sachions pourquoi nous sommes là. Ah. Comme la peau de la tendresse, c'est ça. Ma qui n'est pas tendresse. La peine en mais on a besoin numéro. Maman n'a zanga gozo mbula boni. Yes, alléluia. Malinde. Quoi communion. Pourquoi sanga pesanga bino? Si vous pesanga communion, pesanga bino, pesanga soto.
Opi mapena kiti na yo. Uzana kanda. Non, kana avanzana ngadi po bande ko lamba biloko ngobela. Siko nakota na biloko, ngana bongo na biloko pona bela mbango to yoka ntisa zo lamba na moto nzoto. Moto nzoto bilisa biloko. Moto bat baluka to se chauffer. Moi chauffement. Alobi est-ce que makambo ngana lobaka nozoyebanga? Tala makambo ona kute nango ya bien. Nazalika na bitambula tambula ngande nazala ko tambula na uti na matete. Na tambo na matete na moni flat moko kitoko batongi wana. Na koti. Menete za oyoka kapenda ke non basopani. Me bango nyos nazalaki pende intéressé te. Na ye na lemba. Na koti ka flato na yebisa ko flata tete wana na karonge. Esika dominyengi mwasi a Paul Dikando donc soko akomi esika tiela ka mutu. Na komi wana na koti Natali na ye komona mwana mobali o mukomso memilaka ngai yawa. Yo za chouate Mama, yo lingana lingaka bato poto tiko sona memelo mutu komi na ala chouate. Osa linga chou ko to kendaki. Azaki na ye penza. Bon azaki élégant mais pas tellement. Azaki baguna ngati. Mais za guna te zande guna ngai. Yo nde siko folanda baguna nga. Si ngana za mama na yo. Na ye kokende na bandal. Nakuta na mwa mbali moko nga moko tu na intéressé ye. Nabi nazana mwana nga aza bien. Dani Sukami. Alobi tenga nazana mwasi na ngai e Green Villa omoni mwasi na ngai lingaka ngana ye to benga na ba fidèle. Ngabi bon pas de problème loko yo moko lobi c'est que za mobali moko za prudent. Na ye ko suka na bandal na empreinte. Hey, nakutani bato a poto na moni bango so ba yesika baza bazobeta ba vina bango bazobeta ba vina bango. Mwana mbali wana azana pardon na katiote. Okatinga na katiote pona na loba na eloko mona na bisoka ke yo pe na recensement za markaz obandi matete okatisi lemba olongo ti okomi na banda neska papa kulutu asala kuna nazaki na makambo to so na papa kulutu na bino concernant makambo na yo ndengo zo umelo zo bala te ndenge papa kulutu na mina vandisaki nga wana pesinga mwa zina zwa na mela na yoki bango lokwa ba mibomba kate bazobeta masolo mwana mbali wana zana problème alibala te na nde na moni leki aza qualité ya solo et puis soki yo moni ye okoza l'intéressé mwa libandi ya sagesse na mwa biso nga mbali bazala mabandi libandi ya sagesse eza lokwa libandi ya modéro te libandi na désordre donc ye penda libandi na ye soko ozwi yango ozotala responsable l'homme qu'il faut à la place qu'il fallait. Ah bon? Soko moni ye pa moni yo. Veut dire attention ba pambol bi dans l'église te 1 + 1 = 1. Ouais mais que oh yo commission mo robo c'est que bon, na éviter na moni nanu hein. Te zali ka mo monete divorce. Divorce? Nga na lobi te. Nga mo na talie bonga bi poka âge ba rekila ka âge te. Donc ce bazako récupérer na. Na zui nanga. Ah bon? Loko surtout pas un problème azo luka consolation. Donc ce qui yo bimika liboso na po na yo poza kana défaut te. Mobimba no qualité. Merci. N'habite peut-être défaut ça ya manque à tendresse. Oyebi ko serrer mobalité. Yango zo umela. Manque à tendresse maman. Na koza na manque à tendresse nga Nathalie. Omoni ndenge za boye. Kozala Nathalie kozala na nzoto elingo la sate ko yebi nyonso. Kozala ko yebe za liwa. Libosa mobali kozala ka pressé aussi ça OK. Okata kozala pressé. Lo bebele bilo no pocha na moto ebela te. Ta nazo bebaka na ni. Yo mto lukoke kuta na mbaotika na kolia. OK l'état de gêne. Mama na l'état de gêne te po moi moto na obeta lisolo. To kuta na na biso. Divorce. Oui. To kuta na mokuta na owa. On a la zone ban empreinte côté papa côté na non. Quand on empreinte toi la place au loba. Place to kuta nene. Loba na. Ya loba kinoni. Ozongi sérieuse ba moko.
Ya tosola na ye bon. Bon, ayebisela mambo ya problème à libala tene yo lobi ki azaba comme na ya divorce. Te ya ko yebiso te? Bon, moto alukaka consolation et pas moto azoluka pa ta la caractère na yo. Oui, c'est ça. C'est un peu ça maman tosola na ye. Ayebisenga sepeli nanga. Divorce. Comment on est musoba? Autant bazoluka abimisi passeport ne lobi zwa oyo ba comment musoba? Musoba. Comment on est divorce musoba? Tosola ni salinga ba serre de poule. Ni mwane. Tosola na ye. Aloba na nga sepeli nanga. Naza ba qualité abaso ya lingaka. Ngape na ebisa ki ngape na sepela ene me. Mais diso euti wapi? Mama yo kaka site lokola ye azanga posa tos bosola na ye nga ba na komeme ka boité. Fala na sola na yo oza lo courant ke na ya na ye to cha jour poto yambaye. Yango nga na sola na donc mama nga mo na suki na akawa. Nga na sina ebisa ko mikolo uti leka. Nga sina sala o facture. Tambula kana facture na yo. Mobali alingi ebolingani directement pesi facture. Mama est-ce que zalaka mama? Omoni li kana tizela wana ezaneti nazo miteka nga moko yo mama na te. Mama faut pas pesa respect. Tango te misi moi si munene mulai bo mama na ngai webi ke na zala fier na yo. Obotanga kitoko. Siko mobali yango na kuta neka na ndia na zuka facture na pesi ezaneti na mikabinga moko ezala te. Iyo ka il faut moi yo neti ngabo il faut ata 5 super si hollandais soko osenga sotara yani na bambungu na ye kasi na lobi boye omoni mutu asala ke bayaka bakuta na bapesa facture azaki fondateur babengi na kombo wana pe mutu akobanda ke azotambola na facture alibala ne na nzela eza pe so mutu na mutu azocreye ba innovation to innover mais mama idée wana eza bien te nga na oya na ye kaka bosolola totia jour to na boite mais yonde po mobali abala yo fo yeba maloba nini akoloba baargument nini okopousse poza na baargument solide oyo eza lokola libende ntango bazolamba libende po baluka bakomisa barre de fer fo ezalaki libende ndenge nini koyelanga baluminium mapamba te olobaki nango maloba malonga tozalaki presse wana nga presse ayebisanga ninga mona yo tosola ki bien masolo eza posé eza nango carré kobanga na ote yo moko omona ka tanto ya kobanga no te omoni so na moni yo nayokaka babisengo oyo banizi na otisi leki ya nene Carlito ndenge alakisaka nga abi ya joli mboka mundele il faut tokabula mbongo na yo te ntango alobaka mama Kalunga yonde alobi yebisa Nathalie fo pona mobali osali choix mama aza ya suka eza teke na ye ne boye oyo olingi ye lisusu te naluka mosu mpo nga mpe nalembi mambo oponaka soki esimbi te omoni ata na classe mama tiko oyebisaka manga lisu mambo ozonga ya nsima te nasi nakoli mama ta nzoto nga na okola bon nzoto elingi olakisa nini mama nzoto na jeze loko te maintenant nzoto na nango mama ifo na bala ndima na bala kende libala nyonso ezalaka nyonso ezala rose te mama napamboli merci amen lipamboli ya mama sepele mpona minute oyo bana nyonso bakufi ba mama baza na esengo oyo oza nango te tala barecherche nazosalela yo neti kiegokao ndenge akenda koluka kodécouvrir. Et même ce qu'il a dit pour ma vie ne changera pas, je serai la tête, jamais la queue, toujours première, jamais dernière, il a dit. Et bah ça changera pas, c'est toi qu'on fait honorer Jésus. Jésus. Déjà lobby, la soirée de masse, je sais Carlito na Zandamo. On a bengi journaliste au Stella à Congo Miki. C'est qui est déjà à combattre na Congo Miki mariage avec divorce na Nathalie. Na Paris.
yo kozala inventaire Paris pour moto kopambola yango bishop oyo olobaki yangola Joseph Longonzo invité spécial oza pasteur Mafuta oyo akuta Mafuta fano akuta direct à Luanda yende nakanisaki moto obini yo mariage na biso te bango bakozala donc moto akoteya ezali pasteur Joseph Longonzo na l'église Christ Solution place nakendaka deko akosambela so naza na Paris donc nayaka nani kosambela pasteur Mafuta fano akuta parti ya Luanda bapambola libala ezosoki libala wana bari efoningana mpona masanga José Mayoyo na mwasi na ejoli bango bakosimba staff ya kolia makambo nyonso naza bemotion mona okokata tomonetolobanaotala ngayo kaka omete naotaluka naokokati mama ngai maleme pe boye pete passer alobaki nanu te avant mariage il y a pas on doit respecter la loi mama vraiment il faut te respecter mais nga bakorespecte nezoumela fotosa maloba mosene nzambe bishop Longonzo fotosa abai kaka mokola après mariage ntango atie loboko ebike mama soti nayebisaki eke tokomoprépare mariage aondima ne kaka mare azondima te aondima te nayebi te nayebi loko lino kondima te ezalaka jour J comme ça omona masolo ndenge ebeta mobali kila basiseke mena nzambo ndenge olinga kombolo Allô? Allô? Makele makele makasi bo. Allô? Mais déplacez. Allô? Maman, quand tu peux se déplacer, le makele. Je vais gagner mon téléphone, mais pardon. Pardon, pardon. Qu'est-ce que pas un moyen sonné? C'est comme on sonne, c'est comme des lieux quand on manquait les patients. Yozalaka nde auteur ya mibeko ya l'amour yo moko auteur yo violé nde baloi odi chéri pourquoi vraiment Amélia et Amada soki nazalaki officier mbele nakangisi yo juge mape ya mokili oyo naza na confiance ete koma ya kosonga connaissance na famille ngai kofami te o natiki na ngai. Allô? Allô, bof? Yo, musique. Allô, bof? Je vous savez, il ambiance na t-shirt ça meta. Hein? Yo ga bébé la musique yo boy. Et puis non, on va pas se pembe. Allô? Allô, de vous c'est ça ngaléa. Donc musa yo ki musa na kisa ko kota ka musique nyos boka so niso kisa ça. Allô, de vous. Donc yo ko déplacer ou de so na place musu te. Et puis ça m'a téléphone dans Alexis là ouais. Allô? Et nyonso ebike yo mutu oyo eza obuka mbuma oyo olonaki yo moko chambali na leste ti na suka de ti akeki nako donc pour ne amoni en repos c'est un bon débarras pema na ye au se divertir kuna obima yo moko nzio mutu osala mbali te bon siko ero fani na ye amoni loko sate encore babimi kona kini
kermesse comme Kinshasa mobimba kuna. Non, yo c'est pas nango. Ozokumisa pe ba kermesse na Kinshasa. Yana sepeli na ngote mais ça par rapport au comportement na oyo bande ko afficher awa. Yango moni tellement que obi ke voyage à kenon ka boy, c'était pas prévu. Tellement ba ka il ka sepeli ke femme Kinshasa akope mo ke pe manana na tiki moi ça ya ke pe ma Kinshasa pe manana. Ok pe manana. Ponga na sona na mbala na poto, ake Kinshasa na ke na ya zone poto yo obi mara. Yo epai mobile epai. Mobile Kinshasa yo tikali awa. Mais il pense c'est personne d'autre non. Parce que yo craqué mon tout. Vous craquez mon tout. Ni quand on changer thème ya nangai. Sauter ce que comme. Ayo ce que on passe bon temps yo mo tambano. Si so ba heure ni mbalo to so l'été, azila yo zonga. Zo roya. Que chauffer bilo mo. Que ça la bilo no mo, ça la bo mo. Parce que on pose à libre. Lo oui, ça bien terre. Na biminga qui peut boîte. Toi l'anniversaire mon oui. Pire vient dans mon aller au champ. José Mutombo, maître José. Donc service on a JD tu bois tu na to buta na banyam swaza kuna ba wina glamour na ba mole. Donc na leo kuna besoin de buta na nani. Toi une grand marché mais il y a ça qui chasse bon. C'est pas grave, on a qui na go enjoy. Et non si tu vas à Londres. Pas à Londres. Bon. Na likina ngai. Yeah. Attends. Quand sur le téléphone. bakanisaki soki bakati C13 ya suki ya Samsung asuki nzoka oyo ekomamba na nsima ekozala en vrac. Nalobi, est-ce que soki na invité pour nazozela une invitation ya papier kikita atina une invitation opesanga passeport topeta na biso tour na Londres tokela biso na Londres totamboli moke nga mongo nazwa en charge nafutela yo billet séjour na yo oko dio tamolaka moke na Afrique. Bon, on a invité à comprendre bien tes daddy. Par là, qu'est-ce que tu veux dire? Qu'est-ce que tu veux me parler? Non, on a des gars invités au gars, tous animaux à course en Afrique. Hein? Tous ensemble ou bien nous deux? Mais nous sommes des ensembles. Hein? On est ensemble avec toi comme un petit peu. Si tu vas inviter à mon voyage, tu sais que tu es belle. Si tu veux le voir rouge, je te tiens. Oh non, supporter. Non, supporter. Mais que pote dans la barrière. Pote dans la barrière, on s'appelle la piscine. Maman, tu es belle. On est tourbi maintenant. Na Luanda wana, tu tambola. Stop. On s'appelle non? Stop. La copie est daddy. Autant là, bien. Merci pour votre compliment. Vous êtes bien, surtout ma phare. Merci. Nazo bate, na femme liberté. Naza moi aussi et puis na mon apoto. Bobo ça bate. Ngako na pe na mon apoto. Mon ici là, tous akani na kinsi la ya. Ayaka rejoindre biso en apoto. To yebana na kindelo. Et puis to komara awa entre nous les Congolais, Muluba, Mukongo, Muswahili. Nani, baba zombo, bayombe, banani. Biso nyoso tokoma famille, bana tata moko bana mama moko. Siko, ndingo fandi boye. Makamne so choloba to endangola, biso mibale na za kitoko. Bibisa na omwe lomo wana. La invitation yo quand on dit d'une façon péjorative. Sur une façon wana. Yo nouveau zo na ndenge. Na zo na ndenge. Non te. Dadi monde na fandia. Na eba ina poto. Neba na poto oyo ya ba jeté. Oh. Te nani na commission na eloko moko. Na yebani na France, na na Belgique, na yebani na Londres, donc na yebani. Yope o yebani. Bon na lubenga ebi goza mwasi ya tato ya mkolonal mbuta metro makei. To yebi na Suisse. Donc bobeba na Suisse on yebi Londres. Zela mukena bongisango. Omoni mbuta makengo azan noko nanga.
na Suisse bazovanda na Gilekela na Basel na Prosper Kazadi soko yebi likambo te luka ba informer yo alors toza na nzela moko te obiso mibale tokoleka po soki tokebo etokuta na Giscard Lubamba mobala Stéphanie soki tozongi bo etokuta na Serge Fataki mobala Elise non tokoluka ba anglais anglais nini tokoluka po biloko zobongisa tokoluka nango ba anglais dadi je regrette po nazo zobenga sila siko kobima na ndako na bata yo ndozo comprendre nango mal uzozo mondeni yo kebeka basila yo na sila ne biki boza ba mi ya ba longue date yo ndo comprendre ko moni bino na poto bon mais toujours makamu mutazo biko makamu yo zo keno makamu sutu tu crois que toko keno ngola ça c'est là non non pas mais il fallait que je maman ça là filmer makambo yo maman na Jojo fala zala wa témoin nanga ba comme super so solo na mutu et langue importante et voyez ça ah ben franchement je regrette dadi franchement donc quand on a nanga au télémi au fanda qui au télémo meliju et au lingo au démentir ce que tu viens de parler ou bien ce que tu viens de dire là. Absolument. Tu es malade ou comment? Excuse-moi vraiment, franchement tu es malade. Osa mon bala si na ko dépasser ba moi pas na hote mais tu es malade. Moi? Oui. Quelle maladie? Osa malade à mon tout. Mais yo nous ko yo pas seulement ma sœur mususu. Yo problème na maman sois gentille la fille. Non. Il faut argentine la vie. Ma sœur, d'accord, il y a besoin de choses très importantes. Parce que nous avons monté ma bombe. Ndenga la bombe la bagisani. Ozo bongisa papa oyebi ke oyebi lamba maloba. Na sepeno makasi dadi. Mais kozala na sila boete. Omoni sila na tika osema mabe atam. Yusko zo kansani. D'après yo na maloba na lobu, yo zo na façon. Même zo na façon moko péjorative. Zo na façon na. En tout cas, li péjorative makasi. Non maman. Tu veux bien faire voyager yo. Tout tabou. Ndali moko tena sila. Tu sais quoi? Nyonso lobaki wana kolinga te na komisa oti na suka. OK. Garder la relation na biso. Na linga kominga na linga sila mingi. Comme ça na suka. Dadi ke bien. Tu es malade peut-être. Ça ne va pas chez toi. Vraiment. nalongola kobanga mpona yebi mokonzi ya mokili boyo nde nzambe na ngai metwera mpe na vi na ngai ozala na mbongo ozanga mbongo lobi ekoyela okoyeba te obimaka na ye lisusu ekoyebana kaka na Saint Valentin sila oyegeloko babimisi kuna obimaka na ye lisusu ekoyebana kaka na Saint Valentin potelengi obimaka na ye lisusu ekoyebana kaka na Saint Valentin sila bebe sila seme obenga te weneni wana chance mobima ni seme nini ozuzwi kana nini ma copine nadita mutu namoni eka bizu kuti nazwi te nini koche y a un problème? Ça me donne bien aux autres ma question. Non, mais c'est jamais. Non, mais la JT t'a dit. Tu vois qu'on a beau été. Des fois, c'est une affaire à gagner. Quand vous venez le cas de fois, c'était des fois, c'est un cas à gagner. Si là. Nous avons fait des fois, ça me va sur le téléphone. Des fois, ça commence à me caler. Mon bonaki, bah, il y a un téléphone, au vieux à occupé, à autres scolaires, rappeler ici, et tout et tout. Et bandit n'est. Et puis, ce qui est grave. Ne ko benga sina famille nanga des fois ça comme même pas autant ba parents nanga et puis baza pour apprendre que des fois ça comme na moi c'est Kinshasa ainsi là sûr lui ba ta Kinshasa ba bisa tout mutima tout ça sûr les hein lui ba ta Kinshasa te so nga flatter ni apolo na kama lokuta poka ko chop loka bola ko so nga ba discussion mo ça non ça si tendenge ni ba ni mo ba depuis que na Kinshasa une fois pas ma kene pas ba parents nanga et puis à moi tout ba bengi azana tante ba parents nanga so ba lambelier akenda même pas ko lia est-ce que moi vraiment nanga faut vraiment nanga mbongo nya pasi à sala kana commerce à lambela mobile nanga de vous ça so komate et puis ba kuta ina ba ndeko nanga
bakuta ina défaut c'est-à-dire na mwasi basimbani boye oyo koloba nango loba ndelo esi batunaki bayeche nango azaki kamwa divorce tala omoi biso nde tovandaka ako totika basango ya misika wana epelisaka ka moto bato akili so alinga flate akokobenga na ye kaka otinela eloko osali mwa western mwa nini akopesa basango ya lokuta dadi kaka voyage moko ya kini abanda kozwa basi alobi boye foti na yo foti na wana ndeni petio nani ntango ayokofana na ndako na bino akobeta masolo nyonso peti nini ayokofana na ndako na biso peti moko ayokofana na ndako na bino asaki 2 jours okipaka mbali malamu te molamu mbala asalaka mosala donc yo yebi te riyaki pambali christian ya na judith na lwanda abengi ngai abi yaya nazonga na ya kuna mais nazobanga asemeki leya alinga otungisaka yaya tika mbali pesa raison te papa na ngai bokusonikama ndenge wana yango nde foke yozwa mwasi na kini boyokela biso nano oza pour oyo defo sasalinga donc defo safutinga yozoseba na mandia osasali aza pour te mais problème ezali ke sila sala yo nous avons komikitisa te omike sila dernier mois mama namenaki bili na lango mais ma femme ntango akuti mosala elle était fatiguée mazalaki na choix te poser la question yo semola pa mobali fasaka biloko nyonso mobali fasaka combien de fois divorce ye awa na ndako kopesa rapport botiki basi na nini bokozwa kuna na kishasa nanga na contribuer po lelo azafia akita kishasa domesi ezopesa nga yango wana domesi babili kona ndimaki ya kishasa ezila yo sikolingi nini nga nakita kuna na kisasa yobengi yobenga nde divorce yolobela nde divorce eza bien te yo so okiti kunemesaka ndenge moko yokita kuna oke nga azaka rapport moko awa nasepela na yo te nzambe asungi na ye biso divorce apesaki rapport yo Yaka. Yako tani. Oui, Pasteur Kalei. Maman na yo. Cha télévision sikoyo. Cha na RTNC tala mwana. Maman na yo na lobby. Oza place ni negis. Zelanga na zo ya kuna. Omonde bobo magaba la bato Liboma na yo moko. Pasteur Abarulo. Zelanga na zo ya kuna. Oneli nini siko? Yeah. Siko tozwa iwa. Kama unausala maisha.
mwana na ngai nzambe na ngai epase bino nzambe na ngai mwana nzambe na ngai nini ntina nga na paster oyo nzambe mwana na ngai nzoka azalaki na eloko kati na ye ange na ngai esika ozali olimbisanga mama na yo ange nzambe na ngai satani nakosaki ngai nzambe na ngai yaya yandimo benga kale yaya kananu yaka yaya ange na ngai ka yo moko nabota mwana mosusu te mwana na ngai soko koyoka ngai yoka ngai nayebi eloko ekosaki ngai te na paster arulo oyo olimbisani esika ozali mwana na ngai ange Bonjour. Nde nini? Bozana nini o arc-en-ciel oya petit ange. Ah, oya ange na frère Jojo. Ah, ezalaki assez déjà. D'hôtel moi ezaki stock yaki muke, biso d'hôtel qui ont belé, bato basomi so bakena Brazza, bakena Angola, mais bokota non honorable tant ce cause là. Ah, et nazam na besoin de côté sans souci. Honorable ko kena honorable cause là. OK, donc bon merci. Mais so que yé na honorable yo. So honorable tuité. OK, merci. Bonjour. Nakozwa ba CD ya Fisho Arc-en-Ciel. Ouais, ça. CD to kasi. Le deux, sur les applis.
CD à moi. Si vous avez un symbole, vous avez C'est comme moi déjà. Déjà bien. Vous voyez ça combien? Le CD audio est à $15, cassette est à 4500. C'est les différents. la mabele na monite nazali na likolo na se la mabele na monite na nyango atikalola akoma lisumu ponga na bika okititi na se ya obundi bitumba obimi molonge kaka yo Yesu kaka yo Yesu nanga kaka yo Yesu yende bolingo langa isinga kiba onshalola te isinga kiba profeta bibilia te isinga kite mapinga ya mokili kasi isinga kise mwana na mpate seyo Yesu obongi nango tikanga na yemba seyo Yesu yaya onima yango ontema pasete bonanga mwana pate we okangolanga okangolenga seyo Yesu obongi nango obongi na loyembo obongi na seyo Yesu a Yesu onima yango tikanga na yemba na ya mwana pate okangolanga kingai na zando ya baungu wenze salama mbala moko amema yanga masumu Yesu akakola kite afuta kinyongo na rokash na makila na ye abetolanga na koma santage alakisi mungu na ye tala ndenge na bineli ye Nzambe alakisinga mawana ye olelo nakoma ya ye nani akokaki kolinga ngai nani akokaki kosepela na ngai lolenge nazalaki Yesu moto moko te yaya akokaki kosilisa botutu na ngai moto moko te Jésus akokaki kolongola soni na ngai
santu na ngai se yo yaya mokonzi na ngai